Bonjour, bonsoir, nabalandi nyonso ya eselengi, ça dépend esika nini ekomeli bino onga mama leki ya bana, tata mwasi mama conseillère. Na lobaka na bino ke so bomoni mama leki ya bengisi elongi awa, ayeli bino distraction te ma memeli bino lisolo oyo, ekoko sunga ndeko moko pe ekoko pesa ndeko moko mayele esika azali, bandeko. Avant na banda lisolo, na pesi mbote pe gros bisous na balandi nyonso tu ya eselengi, bisika bozali bo yamba gros bisous na part ya mama leki ya bana, pour mama leki ya bana lela bino très fort nde kaka bino bolela ye. Alors balandi nyonso tu ya eselengi, na bosani pete Florian Miokono oya santa. Bisika bozali, bo yamba gros bisous na part ya mama leki ya bana. Na bosani pe papa chéri na ngate esika bozali, yamba gros bisous na part ya mama leki ya bana. Nana tago motema patao yamba gros bisous na part ya mama leki ya bana pe Benoît mama na Alicia esika ozali yamba gros bisous na part ya mama leki ya bana bandeko lelo na kolobela bino toujours pour na masolo ya bilia ya mboka bandeko tango nga mama leki ya bana na obeta bino masolo bandeko bozwango na distraction te pour masolo nazo pesa bino eza ba histoire vraie ata bandeko oyo bazo koma na ba commentaire pour na histoire oyo na betaki ya bato oyo bakufi na bilia mboka bandeko naza na preuve pe lokola balobaki na ngana diffuser te na koko diffuser te po toza na mboka ya loi bandeko bozela mokolo ya lever de corps boko mona po nga mama leki ya bana na ya opona ko distraire bato te po internet ndenge ezali ba loi nango ezali soki balobi na ko diffuser loko te ko diffuser te po ko kene boloko pamba naza na posa ko kene boloko pona makambo ya bato te nga na pesi message moto oyo amoni ke maloba o nga na lobi esepelisi ye azu yango oyo akomona ke esepelisi ye te atika na ye nga nazala ka pona kopesa message alors balandi nyonso tu ya eselengi bokanisa te ke bilongi nyonso tu eyakaka na internet awa ebimaka pona kofinga bato po mama leki ya bana afikaka bato te po akotikala pe kofinga moto te alors bandeko bobima na distraction ya masolo ya kofinga bato kolobela makambo ya mabe po bakongole bakanisa ke internet ezali awa ezaka pona kofinga bato te bato tu bafingaka bato te alors balandi nyonso tu ya eselengi nazongeli bino lisusu mpona masolo ya bilia ndeko mama moko abengi nga alobi mama eselengi yo moto ozosunga biso na masolo nayokaki lisolo na yo ya bilia ewute mboka nga pe lokola nasina koya deja na likambo wana yango nasepeli na benga yo na pesa yo lisolo oyo opartage yango na bandeko na biso mpona moto moko azwa mayele bandeko tango mama eselengi azobeta bino masolo bokanga yango te bopartage po likolo ya bapartage ya bino tokosunga bandeko ebele ndeko moko oyo aza na kati ya distraction akobima na kati ya distraction akoyeba ete na mokili ya lelo oyo ifo sikoyo na vivre boye bandeko balobi bible ekomi na suka pour na minute toza na apocalypse penda page ya suka ya bible liboso tozalaka na ancien sila babimisa nouveau donc nouveau esili toyebi te nini bakobimisa biso po makambo tozo vivre to ya apocalypse alors ndeko mama na biso alobi mama leki ya bana nga na voyage ki na kineki mboka nasali 1 mois plein na mboka grande sœur nanga otobotama papa moko mama moko atikala koya kotala nga te mena swana na ete tozwa problème ata mokolo moko te na lobi je comprends pas qu'est-ce qui ne va pas alors balandi ndeko mama na biso alobi mama eselengi semaine ya liboso eleki namoni ya yazo kotala nga te deuxième semaine ya yazo kotala nga te na mituninga moko mais ngana ya totikala koswana te mais pourquoi ya yebi ke ngana yi azo kotala nga te alors que place oyo ya yazo vanda na onga na zo vanda tozakaka à 5 minutes à pied tongo soki etani nga soki na ya vanda kisika moko na papa na mama soki na kotala papa na mama soki yaza na kati ya ndako ayoki ke ngana za libanda abombani akobima te ti kote nga na kozonga bandeko mokili oyo tokosuka wapi alors mama eselengi nga pe namoni ke azokipe nga te na lobi on ne sait jamais tant mosusu yaza na problème nanga o nga na yebaka te nga na kokipe na nga te po ye moto aza na problème nanga nde fois tu nanga mais lokola azokima nga pe na koforce na tu na ete mama leki ya bana nazovanda séjour nyonso tu elekani nango bien nasilisi pe séjour nanga
Et comme dernier jour, le coup la papa na maman, ma commis déjà, mi bange, nga moto na ko kini kota la bango. Tongo soki tani, na ki kota la bango. Alors, Darel Ndenge, le prophète de montage, partagez vidéo oyo kuma musika. Ko damboka, na kolobate, tindika yango, na ba réseaux sociaux surtout. Fin Francis Ngonfira les démarcheurs en ligne. Partagez vidéo oyo pour ma solo tozo yokawa. Eza ma solo moko koko bo mamate. Il faut vous partager kango pour na bato ba zomayele. Alors ba landignon surtout à Estelingi. Abonnez-vous massivement pour epa ya mama le kabana bo jokaka ba histoire vraie au deko moko ko zomayele pe leçon na semani solo wana. Pour mama le kabana iko distraire batote. Alors ndeko mama na bisa lobi dernier jour ekoki a voyager na ipo na pesa papa na mama ba au revoir lokola bango baza mikolo bako koma place nga na zate nga na kini kopesa bango au revoir na yipe wana na somi mwa ba jus ndenge ezalaka to meli to li yaya na biso aza na kati ya ndako ayebi ke nga na za na kati kuna azobima te wana nga na kokisi un mois plein to swana na yaya te balandi nyonso to ya Estelingi ndeko kokanisa te ke ndenge yo ozalaka na esengo na bandeko na yo bato musu ba vivana na kati esengo po ba famille mususu penza etonda rondo na kati donc mama na biso lobi yaya na nga donc a créer rondo na nga o nga na yebi problème o tozwa te bandeko alors nga mama leki abana na nina lobana moto moko esika ozali soko yebi ke ozalaka na problème na moto te moto wana azala yaya na yo azala leki azala mama papa yeba ete moto wana ayokaka yo motema mabe soit moto wana alukaka yo na ndenge ya butu akokaka yo te donc esprit na yo eza tellement makasi yango ami bendani nzoto na kati na yo pona koko nzima teke tongo etani kaka boye oswani na moto te et puis leki na yo avana kana poto bovanda kisika moko te awuti mosika poto ayi un mois plein na kati ya mboka à 5 minutes olembi ko ya kotala ye soki ya yina ndako yo bombani ça veut dire que osalaka makambo moko ya mabe oyo esprit na ye eza makasi yangona ezo kimisa yo envers ye bandeko bo partager vidéo unga mama leki abana na ofungula moto moko mémoire alors ndeko mama na biso alobi que mama Estelingi nga na comprendre donc dernier jour na nga tango na yiko pesa ba mama au revoir ye ayebi ke ndenga yiwana ayiko pesa ba mama au revoir lobi na tango ako voyager bandeko asali ndenge nini tongo etani o nga na komokende na poko na kokende na aéroport biso le tozo bongisa biloko na seo na nga mususu o na akovana na isika moko pona tokende na aéroport na mona kaka boye yaya na nga ayi oyo penza nga na sali un mois na kati ya mboka ye azoyaka te dernier jour na nga nazo voyager na okanga biloko ya yi avant taxi démarrer tokende na aéroport amemi ye likayabo alors balandi nyonso tu ya Estelingi ndeko esika ozali bo partager vidéo pour vidéo oyo ma ekosunga ndeko moko esika azali alors balandi nyonso tu ya Estelingi mama na biso alobiki amemi nga likayabo penza makayabu ya colère o biso to négligeaka na poto awa amemi yango alobi na ndeko na biso ke mama ndenge ezali boye likayabo wana il faut memango ekotikala te po likayabo wana na somi yango cher yango oyo likayabo ya normal o likayabo musuna moto na vanji un mois na kati ya mboka yo talanga te soki na ye papa mama obombani dernier jour ya kopesa nga likayabo alors bandeko tokeba balobi bible komi na suka o nga mama leki abana na webisa bino ndiko mama na bisa lobi mama Estelingi na kuti taxi tant que leki na respect na lobi na kumonke yaya te apesi nga likayabo wana na juka likayabo wana na simbi yango na ke na aéroport alors balandi nyonso tu ya Estelingi ndeko yoka lisolo ti na suka mama na biso akomi na aéroport amona boy taxi eyi donc grande sœur alandi eti na aéroport place to kota kana place ali boso wana bato oyo bapezaka biloko wana avant kota na kati pona ayeba soki ba kilo eleki amona boy yaya na ye penza ayi donc distance oyo ya sali na oyo ya ko vanda pembeni à 5 minutes à pied à lembo ya kotali pendant un mois a fouti taxi de côté bango bavanda na aéroport 5000 a landa petite sœur na aéroport ayeba ete likayabo wane kotikala te badeko toko suka wapi o likayabo travailler o likayabo empoisonné o likayabo musuna moto
balandi nyonso to ya este elengi bokoma na se. Alors bandeko mama na biso alobi mama este elengi namona boye yaya na nga supplia nga na aéroport avant d'age na alobi leki na nga biloko mosusu nazomona ke bakilo ekoleka biloko mosusu etikala milika ya bona etikala te abimisi mpenza biso na aéroport. Ndeko mama na biso alobi ke tango namoni geste oyo yaya na biso asali na ndenge abimisi miso kolika ya bona etikala te biloko mosusu etikala bandeko ebangisi nga nalobi te ya quelque chose qui ne va pas. Nazalaka na grande sœur ya moninga na nga oyo accompagnaka nga na aéroport tango amoni ba geste oyo grande sœur na nga azosala abendi nga na mopanzi alobi ke likayabu wana komema ngo te po soki eza likayabu ya solo akokolanda oti awa aya kovanda je na supplie te likayabu wana komema ngo te. Alors balandi nyonso to ya este elengi ndeko mama na biso alobi ke yaya avanda genoux ke likayabu tikala te ye pa zwi likayabu wana akoti na ngo alobi ke aboya kokota na kati ka po possibilité ezalaka te po tala kaka na bakorona bato bakotaka lisusu kilikili te. Alors balandi nyonso to ya este elengi nga mama leki ya bana nazwa kodistraire bino te naopesa bino masolo ndeko soko omoni nga na beti lisolo omoni ke lisolo wana ekokobenda yo quelque chose ondimi yango soko omoni ke lisolo wana ezosinteresse nango yo te ndeko leka na yo na ndenge malembe koluka kotia commentaire ya kilikili te po mama leki ya bana fingaka bato te akotikala mpe kofinga moto te. Alors balandi nalingi natalisa bino ete masolo o nga nazobeta bino nazofonde te eza bahistoire vrai nalingi nayokisa bino audio ya mama mpona bino bocomprendre ke lisolo oyo nga nafondaka masolo te nyonso to bapesaka nga naza toujours na bapreuve mais so balobi na nga kodifuse te na kodifuse te po internet bato ebele bakenda boloko nango mpo bayebi loi ya internet te. Alors balandi nyonso to ya este elengi yango nalingi nayokisa bino audio ya mama na biso mpona ndeko moko esika ozali obenda quelque chose na nsima lisolo oyo. Alo mama esta elengi nalingi nabetela yo mwa lisolo na ngai yango nalingi naloba na bato basala attention tokeba na biloko ya mboka alo mama esta elengi nalingi nabetela yo mwa lisolo na ngai yango nalingi naloba na bato basala attention tokeba na biloko ya mboka na bato ya mboka. Mama nakendaka braza nasala 1 mois ngai esika nakenda kokomela na esika papa na ngai bavandaka na mama na ngai eza 5 minutes à pied siko nasali 1 mois na braza yaya na ngai tobotama mama moko papa moko atikala jamais ya kotala ngai na ndako kaka ngai mna kokende tuni pa bapapa kuna tokuta to mosusu amoni ngai akangami na kati ya ndako akobima te soki natuni aza wapi oyo aza na ndako oyo nazobela soki ala kobela na ye te ala kokima ngai ekomi jour ya kozonga nasali 1 mois mpona zonga ayi kopesa ngai likayabu ya colin okuti onégligaka awa oyo nasombeli oyo makayabu nasombi yango chef omemango nga mpe nazwi likayabu wana mpe natia yango pembeni nakobongisi basak natia yango na sak nakela aéroport oyo nazoyaka na aéroport vraiment fo ozela ngai me moto azalaki ya kotala ngai te 1 mois mobimba nake na aéroport alandi ngai na aéroport sikonga bakoli elekaki ebele fale nalongola baaccident elekaki fale nalongola biloko mosusu etikala ye alobi biloko mosusu ekotikala nango me likayabu oyo nasombi yango cher etikala te fo ekende ememaka emata kaka mopepe nga nazokende na kati nakona kosala formalité mama alanda nga na nsima bato bazokota te korona mpe ezalaki korona comme ezali bato bazokota te ye alandi nga na nsima abimisi miso leki na nga likayabu oyo etikala te nasombi yango cher oyo biloko mosusu etikala nango oyo etikala te abimisi miso nga ebangisi nga na lobi me moto alaki ya kotala nga te ça fait 1 mois nasali awa amonaka te aya kotala nga te jour nazozonga aza kopesa nga likayabu elaki 2 mbisi ya likayabu ya colin esali nga ebangisi ngai
nazwi likayabu wana nakotya yango na kati kuna nazopese nazwi yango napesa yango na bano bapesaka biloko wana bagarson alobi comme bakilo ezoleka nango oyo ekokende te bobwaka yango nabi na garson nabwaka likayabu oyo opesa na sor na kobwaka sor garson wana abwakaka likayabu wana naye nazwi naye poto mama depuis naya poto sor nanga wana atikala kobenga nga te ti lelo ayokanaka lisusu te donc bamama nazoloba mboka eza ya kobeba donc likambo wana likayabu wana nayebi te soki na nga na milongo poto nayebi te soki elingi ekomela nga likambo nini yango nazoloba le biso tokendaka mboka tosaka tension moto so apesi eloko ya mboka. Alors balandi nyonso tu ya este elengi nga mama leki ya bana nalobi ke bandeko likayabu wana ekoka kozala likayabu wana ezali empoisonné comme que ekoka kozala likayabu moko bien travaillé bandeko ntango tomonaka bato mosusu parfois oyoka moto akoti vol akomi na aéroport bakangi ye osaka na yo eza na drogue parfois eza bilia travaillé na ndenge ya misike ekomi na aéroport ebongwani drogue comme que ekoka kozala likayabu moko ezali empoisonné oyi oli okufi comme que ekoka kozala likayabu moko donc batravaillaki yango na sens que oyi na poto ntango oli yango okoyi malade obandi kobela donc bato mosusu tomona bango babela bamalade oyo okendaka l'hôpital basalaka baexamen bamonaka bango malade te mozosila nzoto ti lere okokufa parce que olia eloko ya mabe parfois na miso na biso bato oyo ya mokili tozomona ngo likayabu meta musu na moto unga mama leki ya bana na ofungola moto moko mémoire ndeko keba na bilialia soko yebi ke moto wana alakisi yo déjà geste ya mabe po nakoki kondima te ke ndeko na yo asali 1 mois na kati ya mboka olembi koya kotala ye soki ayi place yo ozali okimi me na dernier ngonga oyo opesa ye biloko puis olandi ye ti na aéroport. Donc, ndeko mama na biso alobi ki malgré corona donc yaya azo enfoncé akota kaka na kati aéroport balobi ki soki babengisaka ye te kasi akota penza alobi na leki na yeke likayabu wana efo emata pepo bandeko po emata pepo po ebongo na drogue na kati ya valise o po naya kolia yango na kufa point d'interrogation. Alors balandi nyonso to ya este elingi mama este elingi azwa kodistraire bato apete ayo ofinga bato te akotikala pe kofinga moto te. Alors bandeko n'hésitez pas à vous abonner bo partager vidéo ekoma mosika bo tindika vidéo oyo po biso ndenge tovanda na poto boy bango bakanisaki ba Banque de France ezalaka na kati ndako na bandako na biso o soko betika ka boy ozwi ba billet. Alors na nina lobana ndeko moko ndeko esika ozali zala mayele monde komi ya kiba mukili alelo papa te mama te lekite soko moni ke moto wana bino na ye ezosimba te bendanda tolobi te ke toboya bato po bato tupe baza mitema mabe te po bato tupe baza bandoki te po na mokili oyo po boma moto po tia déjà moto poison il faut zala déjà ndoki de nature po moto lokola nga mama leki ya bana ata oza ennemi juré na nga na kosuete yo mabe te tomoni baninga na nzela tolekani po moto oyo azozwa courage atia moto poison faut zala moto wana abotama ndoki de nature po soko za ndoki te ko boma moto te tolobi te ke tokima bato tolobi te ke tokima bandeko na biso balobi te soko oyebi ke yo na moto wana entente eza bien te keba. Alors na lingi pe na loba na moto moko po ndenge tovanda na poto awa eza na bato mosusu soka akoti avion anyati likolo na mabele ya bakoko esika uta abosani lingala okomaka koloba français okomi kolinga koloba même français na mama oyo aboti yo okoma kosangisa lingala na français po wuchi poto ndeko keba bino bato ndenge wana na mboka bakosila na yo facilement po bango bazalaka na ene na bato oyo bayaka kosala lolendo na mboka nga moto nazofungola bino soko kemboka zala simple na moto nyonso tu oyo yebi ke azalaka yaya na yo aza yaya na yo kotikala yaya na yo ko monke po wuchi poto te moto o respecter moto tu ndenge oko respectaka ye avant oyaka poto po poto ezalaka paradis te po bato musu bakanisaki soko vanje na poto elingi koloba ke bato oyo batikala kuna
devant yo bakomi lokola bato pamba te eza na bato mosusu na mboka mpenza azalaka nde na ntina oya poto te ngamu na ofongola bino alors bandeko tokeba soki voyager na ndenge normal na ndenge simple po orgueil bakotinda meme bakulu na babare yo po yo ozalaka lolendo koyeba te orgueil bakopoisonne yo mpenza facilement parce que lolendo eleki ozorespecte bato te ndeko ozala simple respecte moto nyonso tu alors bandeko balandi nyonso tu ya este elengi mama aleki ya bana azwa opesa bino kaka masolo mpe bahistoire vrai mpe ntango nazobeta bino masolo ndeko oyo aza na matoi ya koyoka ayoki oyo aza na matoi te lekisa lisolo alors tokeba mokili ekomi na suka bible ekomi na fin balandi nyonso tu ya este elengi bopartage video kobosana pe te koactive cloche de notification na yo po mama aleki ya bana suka kotisi lisolo oyo koti bandeko masolo ya minene ezali oyo kosala ke biso toyeba ndenge tokovivre po bato mosusu oyoka ye awa parisien alongola Paris akenda kuna atikala azonga lisusu te eza na makambo ebele oyo elekanaka oyo bato bayebi te alors nga mama aleki ya bana mpe bahistoire oyo nga nazozwa ezali po efongola bato mémoire po mama aleki ya bana finga bato te po rondo mpe eza te ndela fongola internet mpona tofinga te bandeko po partage aka masolo oyo esika bazofinga intele oyo bafingaki intele ayibaki eloko te ntango bazobeta bino bahistoire ya solo oyo koko sauve vie ya moto il faut bopartage kango ekoma mosika alors nga mama aleki ya bana nasengi na moto nyonso tu oyo akoyamba video oyo botindika yango mpona tosauve bavie toyeba ndenge akovivre soki ovoyage toyeba ndenge moto nani okozala na ye mpe yo moto soki ovoyage okomi chef okokende zando te okolamba te fo basalela oyo nyonso tu keba mpona moto oyo akolambela yo mpo okufa lokola soso motema mabe nde esi eleki ebele na mokili balobi na Congo motema mabe eza autorise ndeko soki ovoyage okimboka lamba eloko no ya kolia yo moko soki ozalaka na yaya na yo na mama na yo ya bien oyo bosololaka na ye bien boyokanaka bien problème eza te me keba na nani oyo akopesa yo eloko ya kolia mpo mokili ekomi na suka alors nga mama aleki ya bana nasengi na moto nyonso tu oyo akoyamba lisolo oyo apartage yango mpona tosauve bavie mama aleki ya bana alela bino très fort nabosani makopine Vilkane ebenangoi na konte mama na mayele esika ozali partage yango ekoma ti mosika Irene Dioula na Gentilly partage video ekoma ti mosika alors Patra le gentleman moto na kati ya bato tindika yango na bareseau sociaux nyonso tu nga mama aleki ya bana nayela bino kaka bahistoire vrai alors balandi nyonso tu ya este elengi mama aleki ya bana alela bino très fort bisika bozali oyamba gros besoin na part ya mama aleki ya bana à suivre